Galano. Ruissons. Mawananga. Okapi Studios. Boluka ngana mwinda bomona ngate po ba ebi niveau na ngate maman bota ngara anyo kwa masufa pole lo na koma gila na mitema na bango ba ebi bosala sambla ande tika ba ebi te epe sa passe ko mona bande ko ba souffrir no nzambe tala kana nga ko pesa nga mukongo te na bondelio ataba pasi to bisengo te nzambe zala na nga maman ka bibi kole la te atale lo te lo bipe ko simba na mokila ngo basala ka nenge nini poto simba pe makambo ngo ya biso kole la na kole la helo kwa malunga to zo mona te na mokila ngo kanga ne non souffrir heza mabete lo bibo kama nga heza souffrance ne me minge sikoyo ba jalou na nga ba komo lukanga na komi lo kwa Moïse de Jipito ba lobi na nga gilen ko banga te omoni lo bimi singa ma sérieux lo ko na sali na yebite monte mama besuka na moli wa ata usambe lo bondeli na luka mbongo na tindi kapusu bango bamoni wose kanga buba nga te lo bibo kama nga boko benga nga patron yon lo mama éternel courageux ça il y a l'obio comme on est simba et le bal est un peur tote kaka kama pa makala na quartier baya ya bon luka vie po bozwa il faut bokimba loko la fali makambo ngo compliqué. Et la moussina na boutou na 23h. Na kene ko lukango. Na nya koupe sanga mbongo na monango. Na kosi na mondo yo. Papa maman bolimbi sanga pardon. Na ebe sika non kende te me boti kanga na bongi saka fami na nga. Le monde méchant. Toye ba ni bilongi kasimite mate. Nde kona yo. E zaka to bobo tamine fami moko. Na tangwa pasi. Keba monto akosumo ko yebete yanga na pesi na maboko nzambe po ya yebe bandeli na suka omoni no bimisi nga masirye loko na sali na yebite monte mama besuka na moliwa ata usambe lo bondeli na luka mbongo na tindi kapusu bango bamoni wose kanga buwa nga te lo bibo kamanga boko benga nga patron yon lo mama.